Sisa bijimbu ya bafu sisa bijimbu anza ba société nyonso zalaki ya kokufa. Mes chers amis, par terre. Mais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Moko Ntombolo aïe alobi, je dois mettre le peuple congolais au centre de tout. Vrai ou faux? Vrai. Aïe na projet de société alobi, peuple Moutaroki Kobomo Moutouté na Mukili. L'homme c'est un investigateur. L'homme c'est un rechercheur. Terende to la Mukina Tongo. Toye, to tiki basi na bandako. Vrai ou faux? Vrai. Attends la Moussalate, la Mouka, Bima, sort, Kendo Tambola. Parce que l'homme c'est un investigateur. L'homme c'est un rechercheur. L'homme est au dossier de la mêlée. Nicolo, pas César. Il faut nous toi ça Nicolo à passer. On doit se surpasser. Vrai ou faux? Vrai. Si vous avez vu dans le Belakango chaque jour, l'histoire nous enseigne. On avait trouvé 4 têtes de singes qui témoignaient l'existence de l'homme. L'Australopithèque, le Pithecanthrope, le Néandertalien, l'Homo sapiens, qui signifie l'homme sage. Dieu a donné à l'homme sage la capacité de diriger le monde. L'université, l'univers. L'univers, c'est ce qu'on appelle l'université. Le monde. Mais nous avons fait la capacité de diriger le monde. Mais pourquoi c'est quoi Moutou? Nous avons fait la capacité de diriger le monde. Yo komi kozo siko pancréas olongoli ozwi ngando munene ozwi siko mwamba oche osali supu ebele ozwi pancréas ofini na kati po muntu akufa. Soki muntu akufi, qui va diriger le monde? Ndeko na ngai ere ozoboma bato, qui va diriger le monde? L'homme est au centre de tout. Na monde toza na Copperbel. Copperbel babengango chaîne de minéraux. Dieu nous a donné l'or, l'argent, cuivre, étain, manganèse, nzete, bois, maï. Alobi mutu fa konza biloko wana. Mais mutu azola na kati ndako nzambe 8h 10h Yahweh sala ye Yahweh sala nini apesi or, diamant, cuivre, étain, manganèse, bois, maïs, terre. Ma belle aux riches. Le premier minerai au monde c'est la terre. Il faut éviter la terre. Dans ma personne, mais je te disais, Yahweh sala, oninga salami. Et qui ça les solo? C'est quoi ça sali tout? Apesi yo. Yo ndesiko il faut au sala investigation à biloko wana. La Copperbel, chaîne de minéraux. Ende onangai. Tous là au-dessus de la mêlée. Zoka moi savon ya mekako. Bongise longi. Comme tu n'as pas cité, pas ces alliés, pas bakobenga papa m'en passe. Si on m'a dit moi na ba pese bongo m'en passe, et ça m'appelle, on dirait le mouton va passer. Zoka moi savon, bongise longi, kata suki na yo, j'ai des à combien? 100 francs. Maintenant la Kabila a zoko kosomba gilet à 100 francs. La bongo belé, mukili mobimba. Lumbe. Wale koya. Mwana mama, mambo maso. Tela Kabila mbongo belé. Oya ibi. Janette na bango, oya yaki na basapato mukase mibali. Mais tela mbongo bazana ngo melata kaka basapato mukase. Est-ce que mon toko yate mwana mwasi moko boye apesa Janette basapato bien. Apesa talon ba crêpe ya bien. Yeka ba mukase miba. Na wanga le mwana ke kufunda ngaye pa ya ukiseka vuti. Garçon moko afinga ngai for na vie. Na finga ka teme na zo lo ba osha. O changer. Si tu as besoin quelqu'un na politao, azalaki soka lati brodo. Atie la chaussette moko munene na kati. Azui kiwi, sirage, asiré. A côté de na officier militaire na Kankokol, na se wana ba 16h. Ba 16h a telemi.
bazolakisa siko sapato nzoka bapeti sheri wakankokolo bazoseka matela tontoni bazoseka ye brodo yazokasitake bazosepela ti muntu ayekolakisa ye teke oyo eza brodo balakisa bazoseka yo eza francikalo chef wa bakuluna ayebisi bango tozokende malembe alobi te luka basonge aolakisa balataka basapato ya basonge abandi kolukila ye siboyoki tungo kumwanza mtoto akatanga mtoto amikuba ache na jardin na ye ache mesa mulai azwi brodo po kabila atikele ye ache na mesa azwi bachaussette na ye alobi panda 18 ans otikela ngai sapato na ye yango meilleur souvenir de l'année yango yakozwa biloko na alobi yo ozolobaki ya biso toza batraite yo nde traître depo otikela biso sapato otika koya korécupere yakozwa sapato na epuis kombo na ye eza kanambe politi mwana marceline ngai nde nasalaka tu napesi yo kombo ya joseph kabi yakozongiselanga kombo na ngai idapesi viva awa tolobi boye tozotia usine ya batoyota bato wana baza deja awa usine ya toyota tokoteka toyota moko $50 Congolais oyo kosomba toyota te baloka yo eza bongo te usine na plus ya usine $50 est ce que baketi na Dubai eza $50 te eza $50 batoni nde eleki ebele toyoki te makambo yinde ya exonération na DGDA soki DGDA soki DGDA toyoki yango te bazokanga bato nyonso bakangi DG ya DGDA nayebisi bino depuis vendredi bakangi ye na ya ofida mpona exonération bato bamikomisi bakomi baleta peuple akomi leta azokende kodeloye biloko ye moko sa apesa leta yango yoki bazokanga bato ebele na baindien na balibanais bakokangama nde boyoki abedachou interpellé abedachou bazokanga ye basi bakangi monsieur ali aza na prison monsieur ali aza na prison makala nano asambi te matata ponyo bukangalonzo bazokanga ye semaine oyo eza semaine asuka mpona omoni na baterrain batiela biso bafibre soki fibre batiela biso bakamera oyo esalaka te balie mbongo epa bamatata ponyo kamera oyo ozomona na Kinshasa nyonso batiela biso ere tozorange boye bato balobi ke kamera ezomona biso yango wana topeta yango ta maba si bakei batikeli biso bakamera kamera ezotala yo gile ke bana yo epupo biloko esalaka te balelango mbo sikoyo bazokanga moto akende kosomba bakamera oyo ndeko bato bakokangama ndezo eye atombola nanu tosala spectacle bacameraman batombola kanga ba mwete oyekoya bana kintosinye yo tolobi boye nous devons prendre en réserve la déclaration de Jean-Pierre Bemba en réserve car le cabal continue ndeko toyoki 14 partis politiques elongo na FCC ezosaligné devant cash bayebisi ngai ke ndeko bazila azoluka yo fort mpo alandaka yo makasi bolanda ngai nalobi lelo nakokutana na ye batayo mobile ere nakomi kuna nakoti na biro nayoki kaka ye moko asutuka alobi mukwantombolo nalobi nakate nakoseka mukwantombolo mwa mai alobi kuna président Jules nazonge papa nalobi omoni nini nalobi leka na basieni nyonso otube yango bozomona ye azoleka na basieni nyonso alobi boye alobi il faut moins to récupérer 180 000 policiers
po bapolisier nyonso toza na bango ya munyaa alobi boye ye akomi kotravaille na parti dans l'ombre comme ministre de l'intérieur alobi boye azolakisa place nyonso babomba manduki bazolakisa place nyonso mabe bakabalo basala ozo comprendre lumbalumbe awa tozoyebisa bino boye alobi yebisa peuple congolais parce que nalandaka yo trop tozokende na élection ti 2030 ndeko ti 2030 beka maboko 2030 tozoyebisa bino makambo yo osalaka bato bakozongisela yo tout se fait ici tomona mende non on doit appliquer l'article 70 alinéa 2 que nous dit l'article 70 alinéa 2 et le biboy, le président de la République reste en fonction jusqu'à la nouvelle installation d'un président élu. Bête ma bonne ezaka constitutionnel bango o batayaki na veste ya kabila babandi kolela bazolela le président reste en fonction jusqu'à l'installation d'une nouvelle président élu soki élection eza te jusqu'à l'installation eza bongo te ata 50 ans toza kaka awa ndeko tolobi boye 2023 bamashine ye bamashine ye 2023 tobandire sa recensement ekozwa 10 ans mpona nini 10 ans yoka mpona nini 10 ans il faut te récupérer 180 000 policiers maintenant par année il faut tozala au moins à 18 000 policiers tozo recruter avec 180 000 il faut moins 10 ans vrai ou faux yango tolobi boye ndeko na ngai yo moto ozolandanga bien tokotika pouvoir oti mokolo ma yesu masiya kosala soko boye yango simba kabala kurosa lini soko boye yango so javel melaku soko boye yango benga sasungo supre ok on n'a pas les courtes mémoires mes chers amis soyons prudents Jean-Pierre Bemba yebisaki biso papa mama batela mwana na yo na nda siko lelo alobi ke na ye merci beaucoup toyambi yo vu l'ordonnance loi 00388/20 oyo Trump a lobby pandémie malade tokokende na élection lisusu eza sengo te merci beaucoup il fallait malade eya po tokende na élection merci beaucoup il fallait malade eya po tokanga manduki place nyonso babomba nazosignale bino oza na ndeko na yo abunga kende na kanchachi bakangaki 600 personnes réserve de ngando ina pese beba 600 personnes baza kuna bakangaki bango na se kuna na kanchachi na kingakachi baza réserve ngando nazosignale bino ngando asalaka ndenge nini aliaka pendant une année 365 jours aliaka mutu moko c'est-à-dire soki opesi ngando mutu moko lelo soki ali atondi akolia lisusu après 365 jours une année ozo comprendre baexplike ngai pa bagénéral loba général nakoya kotanga kombo na yo kosekisanga te yo mutu obenga ngai na butu na explike soki osaka soki ekipe ye na kotanga ye beta maboko alobi naloba nakoya kotanga kombo na yo alobi boye omoni bangando il faut pesa ye mutu moko soki ngando alie après 365 jours nde tobwaki lisusu nzete babwakaki papa wemba azomitala papa wemba tozolela ye koto papa wemba azomitala nde bazobwaka ye mawa yango yoki mwasi na ye afundi na CPI asafundi
bazoya kozwa Kabila ndeko j'ai même mama coupé simeno Kabila kotikala te parce que Kabila leli fati insécurité likolo balobi mbo kende na se akei lelo c'est na Angola bokomona lelo peut-être akozonga te po moto akokanga ye eza Lorenzo akanga ye nazoyebisa bino okoloka batindele biso maloba balobi Kabila est en voyage il viendra jusqu'à l'installation des nouvelles à quel libela fête na fête ba tokola libanda bonne année kosa Kabila lelo aza devant Lorenzo vu moi nani Jeannette Kabila ayaki kosengela epa mama Marthe ayaki kosengela epa muko Ntombolo alobi polimbisa ye atikali na 15 policiers Kabila sikoyo azoloba ke 15 policiers naza na insécurité jili wana aza na bato ebele akorisike kokanga ngai bapolisier bazalaka makasi te akointimide bapolisier boyakanyi ngai yango nazo annonce place nyonso komona Kabila ata na bistro tia ye na mapeka yaka na ye na limete récompense eza papa alobaki le peuple d'accord place nyonso komona Kabila kanga ye kasi kokoma ye te yaka na ye viva parce que tokosambisa ye tokotia ye na zo bana oyo bakoprésente examen le 13 ao tokotangisa bango tokopose bango question moko. Qui est le monsieur qui a pillé ce pays? Oya ko répondre Kanambe politique moi la Marcelina tonton Moutoual 10 sur 10. Soko répondre Ndeko Basile tu as zéro. Ok, Tshisekedi avait dédié la RDC dans le main de Dieu. Vrai ou faux? Vrai. C'est confirmé. Vrai tonton Tshisekedi za mwana nza. Alobi nga moko na kokokate. Yesu Masia yaka. Na stade de martyr nga moko na kokoka te Yesu Masia yango moni makambo ezosalama tozokanga bato tozozikisa bato Yesu Masia aza pembeni na biso daya des juges boyoki des juges oyo baboyaki eza outrage du chef de l'État baza bakangami des juges wana ba mama bokilo na bango ba figi bango babolole lelo siko bokomi ba chômeur boyoki bochapa alobi clair bochapa sa déclaration soki oyo yokaki te bochapa sa déclaration alobi boyi boza ba juge ya zoba il fallait bon prêter na serment to bundela na kati sikoyo bwile botiki le chef de l'État c'est une institution et sili bakotika kozongisa ata mokolo moko tuta okasende bafingi epa mama bokilo bana bakomi kolia lipakanga journée aleki oza zoba mwasi na ye azongi epa na bango ndakate chômeur mwasi azongi epa na ba sikoyo ye alobaki ye mei aya kolobela ye ndeko qui allait croire que Caleb Mutombo lelo akotambola na nzela Caleb Mutombo oyo mibenga tout puissant oke jazz oyo mibenga Jésus de Nazareth lelo atamboli na nzela siboyoki balongoli ye libela définitivement lelo nalobi tozonome chef ya aner oyo ayi de presse na ndako na biso oyo kozwa bato nyonso oyo bazotelengana na nzela keba okoya koyoka kabunda 3600 giga tokokanga bato ya ndezo banomination ebele bazonome mokonzi aner okoya koyoka Jules Kaloubi près déjà aner ndeko nazebisi bino soki batiengaka place wana mutu nyonso kraka nani ale mutu nyonso ale atake ya balibanais banigérien balibanais baindien ale soki tosilisi wana atake ya ngobila bafulu kimbuta tokokanga bango ndezo Félix muko Ntombolo tianga ata na poste wana kanga bato na 5 poste wana papa poste kopesi nga munduki na koboma bato en désordre na kando nazalaka nango me pesa ngaka kraka opesi ngai Motorola nakanga na GPS nakanga bango kaka en désordre bakende na zo
po Kabila tokotia ye na zo tokotangisa batu avant okota mutu moko meka 60 millions de Congolais bakobete mbata moko avant kende CPI akokende matama epi na trompe akotina yo bete mibondenge osali ni opiyaki Congo yango babete bambata awa tolobi plusieurs fausses communes en RDC. Les droits humains, c'est leur est grave, leur est sonné. Yango, Boyoki, Paul Milambwe Benga Nabutu. Paul Milambwe, le major, Azana Sénégal, a bengi témoin oculaire, témoin tangible, à Sengi Sikoyo, Aya, ko témoigner, bateau Babomaki chez Kala la Kalao, Azana États-Unis, alors Gilles, le 16 ans, Bazo Fongolanzela. Na kotindelo basaka bilamba na basapatu oteka yango koma saper fosali musala kitoko kala na kala olobi na yebisa Félix Antoine Tshisekedi Mukontombolo ngonge koki na lingi na ye na Kinshasa na ya kotemwenye liwa ya Chebe kala la kala o azali abenga kingai awa secrétaire ya pape lobi tosolo na ye lisusu alobi le 10 eza lelo. Il faut ambongo akende na Vatican bazo kanga ye ambongo na show bonani ambongo ayebaka sous verset biblique te ambongo akomi ka politique catholique akomi politique tokoloba na catholique te mais tozoloba na individu ambongo na individu show pape tozo senga yo pape ndeko muko Antombolo yakozwa shole yakozwa na ambongo bokende na etolembi kisha po batu baleki communion na nguba na Saint Ignace vrai ou faux batu bamemaki ma Maria bake na ye na babuki na se babambi na se ma Maria leli ai pape nde na zolo bon pape zo seka fort babuki mama est-ce que wasi basengi biso pardon ba profaner église catholique basi basengi biso pardon siko lelo nani Mosengo asilisaki dictionnaire alobi baza balogo logore biso toyebi balogore te alobi ke baza ba médiocre siko lelo tomoni Mosengo médiocre na sima ya mama Olive na ndaku na ye na hôpital na ye privé okomi kobwaka mai ya bibembe est-ce que eza esengo te lelo shole tomoni ye bashole basalaki marche ya kosakana te o 15 millions ebungi lelo tokangi moto ayibaki 15 millions lelo shole azwi 12 avocats assis en disposition ya mairie un détourneur un voleur oyo ayibi mbongo ya bakongolais oyo abali na mbongo ya bakongolais mwasi wana aza mwasi ya biso nyonso mbongo eza mbongo na biso eza bongo te mbongo ya yo ya ngai yoke kobeyalela yango mwasi ndenge nini mwasi aza mwasi ya biso nyonso tere etikali visi tokorekipere ye eza ya biso nyonso oyo aza na makasi aluka ye Félix Tshisekedi Tshilombo a maîtrisé le pays. Vrai ou faux? Vrai. Bato bande ko yebisa ye kanga Kabila bozalaki ba fitole. Tolinga ko kanga Kabila ndeni Kabila na ba mercenaire partout. Si bomoni na Tanganyika merci na OCC. Bakangi bato bazokita bato na remorque ngulai. Bakarton mbongo liboso bato na sima. Bajajiso ba terroriste ba Boko Haram ba malien ba kangi bango nyonso journal lobi bazolakisa bango Kabila zana ba jajista awe pele omoni banda ko zo fongo mate oyo lumbe oya ko fongo la nyonso poto pele na pouvoir ko fongo la nyonso yo banda ko nini fongo makate fongo na ngoko ya yo zo fongo ma me banda ko nyonso to mona ka ba fenêtre zo fongo mate kona ni bojimele omoni banda ko nyonso me fongo makate kaka ya yo moko nda fongo la ka azona biso kobertele maboko ata
congolais 100%. Ayoki tozobelela. Tomona azobima na mwana yo kabiso. Mais comment bino tozobelela banje ba pakistanais bozofongola te. Bona ni tokolandela bi tokokanga bango ndezo. Papa na biso grand frère na biso aza chef de l'état. Tokobanga ni lelo ngai jini moto pamba oyo kasonga komi kobenga ngai alobi ngai naza musonge olingo mebiselanga mosala insécurité eleki na Kinshasa kasongo longwa toluka général oyo aza na libumu te ok idepesi viva nazo annonce boyi peuple congolais demande l'arrestation de général Mpanga. Aza très dangereux. Général Pierre. Moussala na aussi. Esili. Ngana sisa na Moussala. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa Ntombolo. Babenga na butu mobimba. Balobi général Mpanga, général Pierre, na général Zoro. Baza bazosala chaque jour ba réunion. Pona kozwa mutu na yo musala bango esili yoka kombo Soro na Mpanga na Pierre ba général nyonso bozomona bango peuple congolais lisi likolo ali tolobi général Mpanga avandaka na omoni centre supérieur militaire na nzela wana aza pasteur église na ye eza na nzela de l'école wana bana mbinza bazali awo mayele lusu likolo ali bakosakana na moko ntombolo te tokokanga bango ndeso d'ailleurs toyebisi bino États-Unis a signé contrat na ba FARDC yo mpe tozoyebisa yo ere ozobanda kozwa ba $500 na ba mikebuka na ba biloko lia obotola basi na biso te luka oya basi baza ebele eza teke yo ozwi ndenge wana obandi kolanda basi eza bilakeli ma okokoma lokola Alexis Ntambo Mwamba oyo aviole constitution aviole na domestique na ye awa nazoyebisa bino Ntambo Mwamba aza na Bruxelles peut-être akozonga te abimi ndenge nini aza na Janine Mabunda ake États-Unis ake kosala nini abimisi 37 millions apesi na balobing américain po babatela bango na parlement balobing balembongo balobi tokobatela bino te basa déclaration Janine Mabunda Ntambo Mwamba peut-être ake libele parce que aza na Belgique bokomona lisusu te baégyptien bozomona bokotela komona bango lisusu le ramasi tozokota na kana ere tozokota na kana bongisa elongi na yo sombaka savon mekako ok makambo eza ebele ya koloba nasuki boye mpo napesa bato mosusu soda ye yo soda ye mpiana yo wana tomoni yo na marshe ya Kamere azalaki na kati ya marshe rpg na kokanga yo obandi kobenga ngai na jibe mpiana na tata na yo zili lobela sora aza na problème te sikoyo papa na yo te azosolo esu bien te nabwaki ye salvatore de la patria l'homme qui a mis l'eau dans coco l'homme qui a sucré la banane mais azopesa mbongo te sikoyo tata na ye azomona ye papa jibe mbiana salvatore de la patria l'homme qui a mis l'eau dans coco l'homme qui a sucré la banane awa soraya azolanda Kamere azomona elongi ya tata na ye te namoni ye na marshe ya INC yo soraya yo eri bakokanga yo okobanda kolela peuple congolais je ne le connais pas mais na marshe oke koluka ni peger mpe azomona akoloba okoyoka kaka soraya mpiana les oiseaux de même plumage avec Kamere omukama nakolobela yo lisusu te eza bongo te ok merci beaucoup.